Mbote balandia RTNC pe ya émission Toki pe Zebi to komingonga ye biso nabino to solaka masolo mantoki pe Zebi to pe culture et art olopoto. Kasi to koyeba penza mo bien na biso mokolo malelo ezali nani. Kokela pe kotonga ezali mposa na ye utobo mwana ezali nani ndeko Fani Mandina oyo azali mobotama ya République démocratique ya Congo atangi mosala mwa ye ya kotonga pe kokela poetelo ya likolo babengi Institut supérieur des arts et métiers Iza Mobokuse epai wapi akoma molakisi kasi ndeko Fani Mandina azali moko ya bakeli oyo atomboli botongili puta na lolenge ebele oyo wapi endimami bipai na bipai ateke elongi ya ekolo Congo démocratique omikilimia bapaya talatina lelo to yambiye pote alakisa biso mosala mwango na banzi bandeko balandi bososoli penza ezali bongo mama Fani Mandina oyo azali mobianga mina biso ya mokolo malelo mama topesi mbote na pesi mbote pe mama Francine to sepeli koyamba yo na émission na biso Toki pe Zebi merci. Maman Fani, Maman Fani Molati, Maman Fani Mokegi, et Maman Fani Motori. Vite tout dans le sol, il va m'aider. Ouf, ils sont là, moi Molaï, hein. On remet comme moi pour avoir les gens au c'est ça. Donc les solos là, ils sont encore simples, mais l'ambiance toujours na le linga le poteau passionnant. Donc la linga déjà les kambakola ça va pour moi là. Donc to sakabana mike to sakana kana bana popi ngai ko sakala na bana popi zaka déjà orienté na kotongela elamba. Azaka ko nikola ça bango bilamba ba bitenzi na hôtel na ba atelier de couture na balabala na lokoti bo ba bitenzi na na zongi na osala bilamba ya bana popi. Muke petit ozo évoluer ba parents nanga ba moni que moi no aza ko kende orientation na mingi ko latisa bana popi. Na sala kata na ma réputation ko muke na quartier na ba camarade na ezaki bana popi na biloko bala ta kitoko bo me ba ba Fani na bana bitenzi. De tous accords sakana na kibo wala muke. Donc na comme ça qui est vraiment passionnant pendant les vacances nga soki baninga ba kesa kana nga na ozana na kwa na ngai na sala kana nga bilamba nga na dessiner ka ba papier na nga ba mide ba robe ba création. Mes parents, heureusement pour l'époque, sentaient que déjà moi, à très haut vers métier à collage, c'est ça qui déjà. Quand on a connu un cycle d'orientation, on a une couture. Heureusement pour Nangai, on a guidé vers métier on a choisi les noms de ça profession. Donc la salle cursus Nangai humanité couture, option technique, la série lycée de mon de ma tété. À l'époque tellement la linga qui me sala na mingi. Nazalaka tout le temps parcours nanga ka kobré tina ko bima lauréate de la République à l'époque na coupe couture. Quand on a série na kebo ko parfaire licence sous formation nanga na Institut supérieur des arts et métiers au ya biso atobeliki Izam. Mais qu'on a ko sala modélisme option stylisme. Mais aussi les graduats nangai tellement pe kaka nyoso na sala kana lingi yango tellement na passion omi pesa ki omi pesa ki na bikoti na likambango tellement ba ko retenir ngai assistante pour la salle qui le meilleur pourcentage à l'époque la komi bongo ko tangisa na examen komi ko tangisa histoire de l'art et du costume na tangisi ba cours nyoso graduat na bandi carrière nanga scientifique. Peu après nazo kokenda avec les deux en même temps en parallèle nazo tangisa mais nazo fongola pe na fongoli atelier en parallèle pe nazo tourner. Na évolué bongo ti na linga qui tellement couture nazo mi lobake tozui formation yango c'est vrai eza mosala moko eyebani penza mingi te na bato mingi bazalaka na ba préjugé to lobaka na lopoto na yebi te na linga la to lobaka nini par rapport ya métier wana mwana no asa mayele te asala couture mosala bazoba mosala mokose vision ya couture ndenge nga nazalaki komona yango na ndenge natangi nazalaki komona keza na mwa vide moko nala lingi na mema vision ya couture ekoma neti business non seulement aspect artistique création mais tout ça beaucoup côté business net ozomona na ba mikili mususu ba grand nom ba grand styliste bazosala mbongo nango bona ni biso pete to sala ngo donc nazalaki ko sentir que loko moko ezo mankenga côté par rapport à business par rapport à management comment ko manager Then au sala siko cette fois-ci licence nanga masters na administration et gestion des entreprises culturelles naina à partir ya wana tango na silisi na ko se décider na se consacrer penza na carrière nanga na memango na vision wana zelaki nango pe na dimension na za nango
au pe que ça dit lelo na zo conseiller bandeko balandi lokola tolobaki ne bandeli te maman Fanny azali molatisi azali mokeli mpe azali motongi kasi tolanda nanu bacollection na ye puis tozonga lisusu. Na bandi bo sepeli lokolanga okasi maman Fanny to sepeli ya solo komona biloko yo zali kokela ezali sengo mingi pamba te bato lokola bino nde to sepeli penza komona katango na tango awo kati ya ekolo ya biso République démocratique ya Congo pamba te bozali koteka elongi ya mboka na biso o mikilimi ya bapaya pe bipai na bipai kasi liboso na biso tomoni robe obongisi yango penza otieba mateka otieba chocolat yebisa biso ba collection yo salaka endima makato o miso o miambato au miso ma bientôt c'est vrai ndengolobi na kolo bakendima maka puisque na participer na ba événement ya mode et belé aussi bien awa na mboka libada mboka pe donc satisfaction ezali ya mingi na oti bongo tout récemment ko représenter mboka na événement munene na babengi na lopoto New York Fashion Week et ça les maki bongo na États-Unis merci et kuna penza na sepelaki po lolenge bato bandingaki bilamba na proposaki poto bandaki liboso na partir liboso zaki na exposition vente salamaki bongo na Dallas na Texas mais zalaki plus côté à vente na commercialisation mais comme mona lolenge mundele noir américain blanc américain pe bikolo mususu bazalaki wana bazalaki attiré na o biso to proposaki bango to mi lobaki en tout cas pe réconforter biso epesi biso courage makasi ya kolobake to koki pe ko sala biloko o ekondima mape na mokili na libanda mais avant il faut ndima mape na mboka na biso moko ya solo ne balobaka voilà bana na Jérusalem lokolo donc awa c'est vrai to ça na cadre na biso ya showroom na biso localement awa na Congo c'est biso total si ah ouais, par exemple une de mes créations et ça au fait ekela mulanga moko pour ça bien na katalingala donc eza style nanga ils ont représenté personnalité nanga pour balobaka motongi to eke styliste azali bongo mutoyo abimisaka o eza na kati na ye to benga na démarche artistique to na création artistique a proposer ngo na bato ba sepela donc proposer ngo to se servaka na ba plateforme ebele to na ba lolenge ebele na lobby to za na ba défilé de mode to za na ba exposition vente to za na ba fashion week lokola to za ko préparer kalate awa Congo Fashion Week na biso ya mboka na libanda pe ba New York Fashion Week ba Londres Fashion Week na participa nango na Afrique ba Afrique du Sud tokenda ba lomé donc tokenda ba mboka mo ebele Addis Abeba et tout le reste et tomoni que mode na biso eza na avenir non seulement bat baza ko sepela nango mais batu balingi bazwango basomba na komaki na niveau na Texas na Dallas bazoye bisanga membama eloko neti yo lati boye et ça kitoko makasi au mari yango na modernisme ndengo lati yango na Chine en tout cas tolingi bongo na vendre peu de 60 exemplaires na memaki na kaka modèle pe na profiter ya maman moko eza na moko ya réappropriation culturelle net aux obengango bazobenga on a le poto mouvement tendance nepi c'est-à-dire noir africain pour s'identifier et l'ambande et la raquette s'identifier pe na ba ici ka uteli na zanda ni na zamutu ya wapi donc actuellement to kolo ba ke liputa et comme au fait et kela elembo ya biso ya kibomoto na biso bato moindo donc na moni penda ke na vivre ngo kuna mingi communauté noire américaine ezala diaspora na biso o bazana na ba mikili ebele na tamboli na ba Espagne ba Londres ba Hollande ba Belgique ba France ba Allemagne bango nyonso bazana désir wana tolingi to lata tolingi to s'identifier et sika biso to wuta pe liputa eza bien liputa ndenge yo mama Fanny ozo travailler ngo na moi modernisme na moi style moko boye eza ko sepelisa biso maman Fanny mais namoni awa otie bilamba mwa mingi te toko tala bandeko o bazolanda biso pe ba mona bilo akitoko nga nazomona il faut travailler matière nyonso ya solonga matière nangala lingaka ko travailler mingi lokwa na tiko loba awa eza liputa pona mona kaliputa nde eza ko pesa elembo ya kibomoto na biso voilà identité na biso de tout le bien africain mais to travailler aussi bien ba tissu nyonso net awa eza ba tissu ya brochet de to travailler to kanzake uti isika mususu to kande salami ya salami localement awa na Congo donc mingi bato bazalaka na makanisi kaka oya kitoko utaka extérieur o awa pe na yebi lolenge bato ebele ba styliste ebele lokola nga bazana kisasa ba ko produire ba misala kitoko boye
mpona koloba ke mwa nini ezali. Donc awa mpe eza modele moko mpe tokreaki. Oh, liputa te eza liputa yaya, eza liputa tobengi yango édition limitée ya Visco. Nde yango tozosala bacréation, tosali bamélange nyonso. Maman Fanny, nakomona elamba kitoko eza liboso na nga. Namoni osali mélange ya maputa, namoni obakisi lisusu biloko ezongenga soit sauvage na bapiete nango ya solo. Kasi ezali kotalisa mpenza lolenge mosala bozali kosala ezali kokende boso. Lokola tokoloba lokoto révolution ya mosala na bino. Kasi nzoka ndo mikolo mileki to mpe bambula eleki. Bamama bayebaka maputa mibale libaya. Soko otali mpenza kokenda feti na liputa ezalaki lokola ezalaki mpe ya mingi te. Nzoka nde lelo moto olata ke feti alati robe ke feti. Kasi yebisa biso inspiration ya yo wapi eutaka mpenza wapi? En tout cas, on a trouvé deux questions dans la question à opposer. Liboso ezali évolution ya maputa. Voilà. Donc le liputa c'est vrai ebana kala ba maman na biso tozaka la tango selon évolution. Pour nous évolution ya histoire de la mode. Ezalaki deux pagnes libaya yango nekutu esala identité na biso. Nga kutu na dingaka to perdre loko wana te. De temps en temps na zangi sakango te pona lobakeza penza neti moi histoire na biso moko na lela te ya maputa. Mais avec le temps ezako évoluer. La mode est s'universalisée partout dans le monde. Donc, le lenge moko balataka c'est vrai na Kinshasa, le lenge moko bakoma kolata na Paris, le lenge moko balataka na Singapour, le lenge moko balataka na New York. Mais la carte universalisation wana et peuple na peuple azana moi culture na ina identité na yo azo ko porter. Yoko to mona ba tsaka ba nzamba la zipelo tali ba ndia la tisari na ba. Oui, maman wa indien wa identifier malama ko la lamba na ozana poto bia besi comme sur le bi wana za africain attaque le poso déjà le barana biso déjà identité na biso mais bilamba eyaka ko compléter. Et ça la pe kitoko mingi kitoko makasi yango esimbaka biso. Ba couleur nango, lolenge nango nde ba travaillaka ba motif nango et reflétaka gaieté au joie de vivre au biso ba africain to yebi ba yebeli biso nango. Donc c'est vrai liputa ezali identifiant culturel na biso et outil aussi qu'elle a tamina na balolenge belé et s'est transformé tina ndenge kino lelo to komi ko moderniser liputa voilà liputa ezali kaka na cliché kalate kaka eza ya basi ya génération moko te génération nyonso komi ko se retrouver na liputa et komi komisala na contexte nyonso ezali kaka okende bureau mama bimi hôpital moi super komi ko évoluer moi libaya komi ko évoluer na mosala kolata liputa na yo okende ku mosika moto babali moto basali elamba bilamba ya badoti to komotongela te donc okena fait tu l'as dit oza original moto moko akokana na ote pour saler d'abord de un sur mesure na yo et deux saler les puta na yo et là qui si que ozali moto oza ko tenir en compte na ba valeur culturelle oya yamboka na bino c'est vrai débat mususu ezali évidemment que les puta ezali sauté bon bref voilà to refongola ngona ya to ko développer ngona émission mususu mbala sima liputa na moni maputa wape otie maputa kasi maputa yo bato mususu ba oloba liputa moko ko soma una mosolo moke kasi bato bazokima bino balobi boleki talo yango bazokima nzela mokuse koleka talo nga na mona rango eza débat moko monene pe molai eza koyeba eza juste koyeba à peu près makambo yango elekanaka ndenge nini pourtant tokendaka kolata eza na monde ya tolobengaka yango na industrie de la mode toza na deux facteurs bien deux modes ya production toza na prêt à porter toza na sur mesure prêt à porter ningi koloba nini eza okola soki bomonyawa bilamba esi etongami déjà totongi na bastyle standard bataille XL lolenge na lolenge yo ye oponi ya yo elamba ok osombi wana prêt à porter basali yango na bamesure ya bato ebele sur mesure eza lokwa autoproduit modèle na biso na lakisaki yo wana donc wana eza personnalisé c'est-à-dire maman Francine eroye pa nanga olobi maman Francine nake pa ekela pa motongi pas styliste na ye na yambi yo na yo mesure na personnalisé création ya yo moko coupe na sali yango ya yo moko veut dire elamba oyo maman Francine kola to kopesa mutu mususu akokota te kaka ya yo donc eza processus ya création monene ce qui fait que la mode de production ba prix ekokese prix on a côté que la oyo eza prix on a côté que la sur mesure on débalbara prêt à porter biso après prêt à porter tout fini quand le bibo donc eza nango ba au moins boko kuta na bosa ma passe à taille oyo bo se retrouver deux pagnes trois pagnes boko ko bi ma passe belé mais sur mesure eza personnalisé unique ya yo moko yango na ba balobaka tout le frais au évidemment il faut suivre un peu mode de production là l'escabalobia est cher yango soulever question moko très très important dans le baka toza na posa pe biso o toza awa
marque na biso ekoma mondialement connu toza na posa pe ke mwana mboka ke na magasin songolo pakala na Kisasa ake akuti prêt à porter te ya famille Mandina design asombi ake akuti prêt à porter te ya Clarisse Passine ya couture asombi ake akuti prêt à porter ya Okasol akuti prêt à porter bref ya ba kombo minene oyo eza na Kisasa awa asombi alobi ke ok to biso to la satisfaction to lobi que effectivement to komi ko consommer local mais moi ba parametre moi mike ça ezopesa biso kokoso pour il faut ko produire yango eza koloba nini unité de production il faut landa ba machine il faut ezala contexte environnement nyonso wana papa nanga Francine donc il faut ezala yo pe bimbo ko na biso ya moko kokoso courant bon to ane diki ete to koti nini ya sika makambo sika makambo ekobongwana na bien toza positif mais toza na environnement pour esali ke biso tokoki ko s'exprimer lokola lolenge tolingaki te évidemment pour na ba paramètres nyonso na oti koloba ekokoma nango moins cher soki bato bakoki kotia biso maboko ndakisa leta na biso pour kozanda industrie de la mode eza baprojet moko munene makasi tellement ambitieux ke nga moko individu na kokoka te biso moko individu voilà toza na kati ya association na biso tobenga collectif de modélistes et stylistes du Congo tobundaka entre biso tozomeka ke badécideur na biso bakoka pe koya bapesa biso maboko po ete tokoka koproduire ya ebele marché na biso ekoma inondé na baproduit na biso loko po eza ke moto akei aza na posa alata prêt à porter alata mwa costume na ye boye aza na posa alata mwa costume na ye batali taille na ye asombi na ye pe accessible sikoyo sur mesure ekotikala kaka ya baye oyo basali mwa mbongo na bango balingi kozala unique balingi bazala be bango moko na bacréation na bango ayebi ke na kopesa mbongo na ngai ya ebele po ete création na ngai nazala nga moko nalata yango lokola nga moko na milingi wana mpe baza na bango kama donc voilà moi na mokuse maman Fanny question moko natunaki orépondre nga te oui maman nalobaki inspiration na yo ok bato mosusu akozala lali azolota acréer mosusu azoyoka nzembo yebisa biso inspiration na euta wana ngai inspiration na nga bon naza mondimi monene naza une grande croyante nandimelaka nzambe mingi mpe namonaka inspiration parfois eza na kokóma na état moko oyo que parfois bon eyelaka biso mpe na état ya pongi omona neti mwa baflash ya idée moko ya création bon bato ya ekotela makila bato ya rationnel oyo bandimaka mpenza te baloba ezali suite logique ya processus ya créativité processus ya créativité c'est-à-dire quoi lolenge na observaka société na biso nakondi natambolaka nakomona détail moko intéressé nga ekoti nga na subconscient naza motu nalingi art mingi non seulement art par rapport ya mode nalingaka peinture mingi baartiste plasticien na visitaka batableau ebele nalingaka art plastique mingi baekeko souvent soki nazokende même babisika neti baacadémie de beaux-arts bamusée national na biso kotala biloko wana nyonso ezalaka kokola mwa muse moko inspiraka ngai eza bon parfois kaka nde tokendaka na biso tozotala la société toke matanga toke feti voilà après ça toza na tendance internationale oyo egidaka mpe mwa makambo ebele yo moko ebi foto ndimango toza na monde moko universel toza na monde moko eza technologie ezolanda biso biso mpe fo toluka tosadapte donc fo oyeba mpe actuellement tendance moderne eza nini na biloko wana nyonso eza kokola naza voilà kolokota toza kokoa eponge te artiste donc c'est ka azomona eloko aza koabsorbe ere boko ya bokamoli ye abimisi eloko na ye mosusu ya sika donc voilà un peu nakoloba inspiration na ngai nazwaka yango na bongo tozongi lisusu kaka na question wana me na mwa lolenge mosusu ndenge ni moto akoki kovanda mpe atali elamba oyo namoni libaya oyo mama Fanny nde atongi yango kozaka na mwa lolenge na yo moko otongaka to mpe boni oyo moto akoki koyeba ngo na bopete te solo yo nde otongi simise wana yo nde otongi toloba robe wana yo nde otongi jupe wana. Très bonne question maman Francine. mokeli nyonso ayaka na oyo aye style yango eutaka wapi nde tolobi moto aza na démarche na ye artistique okotuna même question na silisa mosusu biso te nga nazwaka modele na ngai nalalaka mosusu nga fo namela mwa bière na nga moko boye epesi nga mwa motu donc moto na moto aza na lolenge na yaka mpe akotransmettre oyo ye amoni abimisi ngai na koloba ndakisa mpenza oyo identifiaka ngai eza style moko bato oyo bayebi kolata oyo balata mingi Fanny Mandina design bayebaka koidentifie yango eza nini nakoki korigine yango simplement eza bacoupe moko simple très tendance eza komarie modernisme
na traditionnaliste, c'est-à-dire ils ont bomba quand même moi eloko moko ya biso ya ki africain, mais nazo ko memango pe na tendance moko moderne puisque toujours voilà on a ko bongisa ngondambo et puis na lingaka ko magnifier plutôt ko mettre en valeur nzoto pour ya moi sito mobali pour la lobaka c'est vrai batotola taka kola tande pesa ka biso assurance kola tande sala kake toujours se définir la société balobaka la Bible ne fait pas le moine. Mais par contre, c'est par le moine que l'on reconnaît la vie. Donc, na lingara mingi mutu wa ye pananga, aza songolo pakala, aza na image moko alingia pesa, na semblable na ye. Nga na lingaka na adapter ba création na nga na ye. Ok, era lati lamba na ya lobi oui, oh naza bien, nazo se représenter bien dans ma peau. Na lati pe lamba moko evandinga bien na nzoto. Et pesinga pe lokumu. Donc na mekaka ko adapter ba création na nga na moto soko ye pananga. Mais le tout est comme je le dis toujours, na moi touche moko ya simplicité, finition, qualité et donc on a fait la kango pour na côté qu'à l'extérieur, ça c'est très important. N'appelez-moi le lenge moto moko azo pesa mo valeur. Maman Fanny na bandito comme ibongo na suka kasoko ka bona bongo te ya solo ndenge nga na sepeli ndenge pe balandi na biso bazali ko na biso ba sepeli po ozali Fanny Mandini po mosala mo ozali ko sala mononi o miso mi bato. Kasi ni okolo ba bato bazali ko landa biso pe kolandisa mape na mosala na bino bolingi nini esalema. Très bonne question, merci mingi mama Francine Motuna wana. Et loko nga na ko beta penda c'était mingi na ba auto za ko partager na bango passion moko pona métier o. Ngala ningi na rassurer bango boye ba ete boye ko sala mosala o motuya. Mosala eza na secteur moko eza porteur non seulement la création d'emploi mais porteur pe côté artistiquement mais pour l'économie na biso pe ya mboka. Nazo lancé concept moko kala tete ko landango concept ngo na bengi yango I love Congo tolinga Congo moto na mulolenge o aza ko sala musala na alinga Congo biso batongi tozo sala musala na biso pe to mema pe pierre pe contribution na biso na développement ya boka o to ko mema ngo ndenge nini to ko mema ngo na sima musala na biso musala na nyonso na lobakango po sala ngo kitoko il faut kolinga la passion des accords déterminés nyonso aux jeunes stylistes aux jeunes modélistes aux jeunes créateurs olingio se lancer na musala o yaka nango po olingi yango zo sentir que yango ndependa olingi ko sala koya nango te po lingi te na kende ko sala mode po na moni voilà ngonga voilà na moni mikolo moi baso ko voyager nango mikolo moi bat basa succès baso ko koma basta ngape na tangi nanga kote na sali nanga loko mususu na ya na komi nanga modéliste la komi styliste te salango po lingi yango olingi ile ko sala ngo malamu ko apporter quelque chose ko sala ngo rememango na dimension moko pe na façon moko yo moko ko kam ko pesa ngo tellement valeur moko bato bako respecter bato bako respecter mon sala na yo po olingi yango mingi okolongola bato ide na ba préjugés ya musala bazoba voilà toza na devoir nga lobaka na za na devoir wana chaque modéliste chaque styliste o alingi mosala o na niveau na aza na devoir wana ya ko pesa ngo goût ya ko pesa ngo valeur ko komisa ngo eloko motoya aloba ete naza na maele nzamba pesinga talent na talent wana na parfaire yango na ba formation siko na tala talent wana lolenge nini na kokyo sala ke na participer pe et développer mboka na yango wana I love Congo ya solo to sepeli penza lolenge o yambi biso to betela ke kuke o fungole biso to sepeli maman Fanny na bandite ezali mbala liboso kasi ya sukate toko betelo se kuke o mikomizali ko ya puto sola masolo masusu kasi mingi na o etali mvoa to ndenge mabi penda lo baka bilele toujours bilele to moni o mikomizali ko ya bande ko balandi émission toki mpeze bito komi bongo na suka ya émission na biso na bandite to sepeli penza o kati ya bandako lolenge totalisi bino misala mi maman Fanny a salaka lokola lobaka tango na tango te soki osali mosala na yo malamu osali yango na bolingo nyonso ekomema mosika okondimama omiso mi ya bato mpona nini te lobi tobetelo mpe ekuke yo ozali kolanda biso ozala peintre ozala architecte ozala styliste ozala musicien bozali ebele bozali bayike oyo bozali kosala mosala ozali kotombola ekolo Congo démocratique na bandi te mpona lelo tosuki wana tike te ekimi ya kolo nzambe eumela o mabota mabino butikala malamu to mononi o mikolo mizali koya